Oyo so la papa baloko na biso tango yikoki. Biso sikoyo tomi pesa. La makamonisa boni bomi bengo isa. Keke nyonso komona yo. Ekoe mama na biloko na biso mama yonde ojali mama ya mabota. Basi makamoni ya mapepo na biso batu mwindu. Kasi tango yoboya bakosepela na biso kaka. Santan ekomota makambo elele. Mbote mingi na bino balandi ya menga makimbangu télévision. Bonne année! Bonne année! Bonne année! Solo ya mokolo malelo ezali esengo mingi ngai maman falono ntima na kati ya biso tolobela maman mwilu en direct de Nkamba 1er janvier 2024 ebandeli ya mobu yasika lona lolenge na momesano ndenge ba mouvement pe association et service o bakozalaka na momesano ya kobuta mboka Nkamba pona ntina mosute kosolola na nzambe kozwa mapamboli pe kosala misala kotonga iluselemi ya sika nde wana elaki tour ya biso bapandisango bamwangisi biso presse information kimbongisi biso nyonso na molai ya singa oyo tokosalelaka tata nzambe tobengami badisciple na ye tobuti awa le 1er janvier 2024 en direct de Nkamba iluselemi dia mpato ali kofete solo bongo bonne année elongo na tata mokonzi ya bule ntina nini tata molimo santo akolingaka ete biso bajournaliste bapandisango toyaka kosilisaka mobu oyo ezali kokende elongo na ye mpe kobanda ya sika na ntina mosusu te na ntina koyeba à fond le kimbangisme kozwa message ya ebandeli ya mvula oyo tokopesa na bana na ye bazomi au travers le monde et aussi kozwa bonne marche mpona kouniformize mosala na ye nde yango na ntina tozomi awa elongo na bino tokotikala wana mpo tobénéficie na maloba ya bosontu liloba ekobikisaka la source intéressable ya Nzambe mpo mutulendo tata Simon Kimbankiangani en direct du Saint-Temple de Nkamba pour le premier message de l'an 2024 ensemble avec vous restons branchés et écoutons Dieu l'univers au-delà de toute l'imagination. Bonne année, bonne année, bonne année!
Tata mwana velela yaandikwa silo kwa mfumo wa Yesu Kristo ukwenda kena kutulombela salisi imwanda velela nudi jambo lya nkitukulu ekumakaniza bazeivo nzambi kamoni kalako nzambi kaleni kituka muntuko esumula nzambi kaleni kana mukanda ne mandopeko kanda ne kwezuka kansi tata mwana velela tuka le 12 septembre 1887 wena yeto kitwali uzinganga yeto kali mfumo Yesu Kristo yalipo pele ya nongo siyiza isikakana yeno ya kwele mfu tata mwana velela kanoke nenituko yekakayoye nempeko wena yeto kitwali tulomele kwa seto tata mwana velela watutena mana kutubana takumana jabote paki Nafukami na beleli pego ya ndoleli ngai lelo yo nangumi moto liboso ya bato
ikalukumisa magulu Nzambe ya mawa Nzambe ya bana etike nafukami na beleli peo ya doleli elolo nakomi moto liboso ya bato ikalukumisa magulu Les Wiz du peuple. tulendele kutufwanda tata mwanda velela Nzambi tangu yifweni nzaya mvimba makutu masibukili basolele wandinga tata Nzambi idina tukulombele wabakafulu wasikidikisenza Entsamu za mwetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wasiditu yehuntwa dia mwanda velela bika kalanga yetu tukawa kwa yelemvu se mwane mwanda velela amen. Avant to banda makamu na biso bonne année. Bonne année. Bonne année. Eyokani mubuya sikeza la mapamboli. Mibu oyo euti koleka tonyo kwami bitumba kufa nzala tolobi bien oya sika ezala mapamboli
kombo tata mwana pe tata Molimo Centre tolandi matei na biso tata pasteur mutate ya kibiso abandelaki na banzembo ba Yuda akoti na makambo mikanda ya mibeko mikanda na ya suka toyoki to bomba to salela po mokolo na tubika tozalaki na bapapa papa kisolokeli papa de alungana papa de angenda kuntima batikelaki biso makambo misato bolingo mibeko misala elingi olobi te koko na biso azali soki tobosani bokoko na biso ekozala pasi kolo Yesu alobaki na tata Simon Kimbangu lamusa mosala ya tata mosala ya tata eza ya kolala laksiki tata Simon Kimbangu Molimo Centre tolanda bokoko na ye obeleli bango ndenge bapapa balaksiki biso benga kaka tata mwana pe tata Molimo Centre obengi bango misato liaison esalami soki obengi baza mosika ekozala pasi soki bazali pembeni bayoki basali noki makambo tosengaka likambo ekoyi na Afrique toloba likambo ekoyi na mokili likambo ekoyi na Afrique likambo ekoyi na Congo yo mwana obengami Congo tozali akolamuka tozali bana mapamboli kokende batata balobi bien botongela biso kaka Yerusalemi oyo etikali tokozwa yango presse merci mosala bozali kosala ezali komonana le 1er janvier ezalaka ya bino boye kozwa bokasi ya sika mpe tinsani ezalaka te tinsani ekosala malobi lelo topesi ntango bato bakende kosepela na bandako yango tosuwete biso nyonso soki tosisi programme na biso tozonga noki na ndako oyo elambami na bandako yango nde tokofete nango toyokani esengo bi esengo te alors lelo eza mokolo ya mawa te kasi ya nini ndenge tolobeli yango parce que tolobi bien ba message ya nzembo eza koya ebele makebisi mpe eza na kati elakisi ndenge tokotambola nzambe alingaka masumu te yango tolobi bokoko na biso totika yango te oyo tata Kimbangu ayelaki biso po bazala mosika na biso te bazala ntango nyonso pembeni oyo ezali Yerusalemi ya sika bakoya mpe bakoya te nzela si efungamaki na 5 mois makambo bapapa basalaki awa elakisi ete tozali kokende santa yango eleki tobandele na 0 mutu na mutu amibongisa oyo tozozela ekomi pene ndenge papa kisolokeli alobaki ke soki date wana ekoki tokoseka
Koseka suki eleki makasi monoko yosala nini? Epa suka? Voilà. Suki pas suki nani akozongi sango? Ngana akozongi sango ndenge? 3, 5, 15 2023 balakisi biso makambo ebele oyo ezali oyo eleki oyo ekoya tobandi année 2024 tozala na esengo démarrage ezala kitoko tobandi na 0 ya mingi ezali te bokoko nga natunaka papa mfumalo soki bokoko esili tokosala tobebi bokoko fo ezala yango tolakisaka elati na biso evande na biso makambo nyonso wana eza bokoko tobarisaka ndenge nini nyonso wana bokoko eloko susu nasengi bakarte ya kimondimi tozosomba te likambo wana na premier poste soki okufi batunaka yango carte se esilaki kasi ezosomba mate evandi kaka biso tozopesa su retard te tolobi na bakonzi nyonso batambulisi to bapasteur yo oyebi bandimi na yo ozwi mbongo yo moko yaka na nkamba osombi ofuiti ezala te yo oyebi bandimi na bino ndenge tokosala nde yango wana pos na premier poste soki naza na carte te mindondo mpe ezalaka ntango boni okovanda wana soki okufi témoignage na yo fo ezala soki ezali te moyo okota ezali te soki ofutaka na yo wana okokota bien soki ofutaka na yo te okotraine wana biso bandemi toyoka likambo wana bapaster na bino bayaka kosomba bakarte mondima aza koso na carte te soki oza na carte omela communion likambo oyo nkolo yesu asalaki na bayekoli gato ezali nzoto na ye limonade makila na ye yo mondimi ozali na carte komela communion so oza na carte te moye ezali te carte bokofuta mbongo oyo esengamaka ane mobimba bongo moke kaka tosengaka tokokisa mokano makambo nyonso tosalaka na lingomba toyebi yango tobosana te bondimi na biso nde yango wana bokoko na biso nde yango wana ya mingi ezali te papa mbenza oyo nyonso alonaka abokolaka mpona lelo bonane mwa eloko ezali bio osepeli bio osepeli te ye abosanaka te ata eza ya moke eza na mwa loso ezo ya madeso ezali encore madeso ya sika elasike mpona na ye ya sika tosilisi bongo na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen. bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa tata nzambi munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela